ma maman. Alors je donnerai la parole au pasteur Moïse. Quand on lui donne la parole, on acclame par la gloire du Seigneur. Zéro divorce. Amen. Zéro divorce. Amen. Et zéro divorce. Amen. Beaucoup de lelo na ebisolo ete tokuta na pamba te. Tokuta na kamingi nzinga nzinga ya liloba. Lisango ezali te masolo ya politique. Amen. Ezali te musique te. Ezali lisolo ya bana ya Nzambe. Liloba nde ezali moboko na biso. Amen. Tokoki ko pata pata toke pe ne retour na biso kaka ni centre ya parole. Sukisa nde. Tokoki ko ndongwana to kamatani to patani liloba nde zongisaka biso. Tozali lokola ba indien. Retour na biso ezaka nzinga nzinga ya moto. Liloba na biso nde moto. Babala ni e? Babala ni a? Lelo sombele suka bisanga. Mbalelekani ya botoko makuna tofungula na mokanda ya Nzambe. Oh. Tokoki koloba ya bilobela te soki tovandisi lekondi mobeko lekondi te. Mobeko lekondi na biso nde Biblia. Po ne bandeli ebandaka nde libala ezalaka nde kuna. Kolo makambo abongisaka yango be bongo kasi tokotanga na mokanda ya masese. Toyebete moboko na biso eza na ebandeli. Genèse 2 tutangaka wana nde evandisa nyonso. Kasi leo tozokenda mokanda ya masese. Proverbe 19 verset 14. Tokotanga kuna motindo. Na banzi aussi okomi déjà. Pourtant tokoyaka yaka na mokanda ya Nzambe. Tokosunga biso nyonso. Koyaka lokola tourisme. Même tourisme dodo que ne tourisme azwaka moi sac. Asanga moi eloko te. Et puis peut-être na kozwa moi photo pe na okenetika lokola souvenir. Amen. Proverbe mokanda ya masese chapitre 19 verset 14 na banzi ici totanga tanga ngo toyebi kasi tant toza koyaka likito eboye lisanga bo liloba moko tozonga kana yango. Proverbe chapitre 19 verset 14 totangi boye. Et comment mi connaître awa Zamba zali ko bana kati ya Salomon alobi boye. On peut hériter de ses pères une maison et des richesses. Mais une femme intelligente est un don de l'Éternel. Papa koki ko pesa yo bandako. Atikeli yo compte ebele na banque. Atikeli yo soki pe garde linge tonda biloko motindo na motindo. Atikeli yo ba château. Oza ko sepela nango tu te réjouis, tu es content que mon père m'a laissé des richesses. Et où t'es pas ba koko lokola toko ba Kennedy. Bakitane la bozui ti lelo baza kodondo na kasi Nzamba lobi richesse ya malamu kikozo soki ezali nde mwasi ya mayele oyo yo zui eleki bozui nyonso oki kozwa wana po oki kozwa bozui soki ozangi kimi eza pasi po mwasi azangi mayele eza lokola mosuni ekangami moto na mino etiaka mal à l'aise mwasi mpe azangi bwanya aza lokola cari dentaire ezangisaka pongi na butu. Ce que comme na moment wana biso to lingi tete bato ya divorce zéro divorce toza bato to tiaka bato lokola cari dentaire to boy kat na biso peto soko za lokola cari dentaire koza mai koloba ma o bimisi libanda to ko bwa kisayo ko mino soki tongisi mutu ba extraire kango kande likitu ba nere ko mitandu il faut to bwa kamino wana faut to za la l'aise boyete kasi to yebete to zali pe na ba mama kat na biso. Balbete mwasi ya solo soko mobala zui azali mwasi ya mayele. Babi mwasi ya mayele. Balbite que la femme sage balbele d'abord mayele liboso. Et puis musu balbela pe mwasi ya bwanya. Awo balbi nani mayele. Ogi ozana bwanya kasozangi mayele. Ogoza na mayele ozangi bwanya. Eza biloko mibale dikesani. Mayele mwana moko autia na yambi awo. Alobi na ngai boy. Tata abiso aza mayele. Na kelasi asala mosala ya leta na mayele ya yebi ke simbiye mais loko tata biso azama kezali bwanya asala mosala ya leta akoma retraité mais moi nazo bakino tata za mayele mingi pona bik mais pona bwanya azana yango te pona kotie makambo ebelobi tata nde habite tata ya biso bwanya ezangi parce que tata azangi bwanya ko livrer bana na makambo ebele mama pe soka azangi bwanya akobebisa libala
Ceux qui passent à mayele à détruire le foyer sans le savoir. Zambalabi moi si la femme est intelligente. Ndeko komi to misate. Ndeko gogo tambola bilili tambola. Ko vanda te ba pesu sika na te pour vanda libela. Tambola kande. To mona kabilongi ya bato. Ozana posa na ngai te. Solo mongongo ko bibo bimakona bato bakoyoka yango. Bolete? Bon. To yele lo to yeba bwanya et to pe mayele. Ya ba maman. Mikolo mileki. Tozwa ki solo li solo ko te pa ba maman ete ba maman batalisa biso balobelela biso bambebo bakomona ke pa na biso makambo bakoki ko pamela biso bite o na ninga mingi te na sepelaka nango te na mona kango mabe to mataki to sundi ba maman ba biote les kambo ya confiance ezali te kuna balobi les kambo ya ngonga et pas ko balobi tozali komona clarté les kambo ya téléphone au simba ezali bongo te comme lokola liki ba simba te soki te ko bonzana ba papa ba tokaki ezalaki ngambo opesi mbwa boyi nyawa moni poko ba bite fona landa kaka mais omikanga lokola liloba nzambe bi maîtrise ba papa ba simba ki maîtrise makasi poko ye moto makasi abi alinga te manzaka wana esila nzoka manzaka batamaki na kati lelo tolingi tomono manzaka kasi ngala tour esika wangala tour ya batata ezali kaba koswana te ezape bitumba te ezende ya kuku ebimana poisa po kimi ekota na kati ya bafoye na biso ezali te ko panza mutu te ozali mikolo eshito soli tokomisa koluka kokende malembe malebana bakomi boyaka tokotikela bango libula to nkitela nini esengeli biso tokosala nde ekota bango epesa bango mateya biso pe bato baya kozwa pe mateya epai na biso bosalaka boni bokoma boye ndenge nini mpo liloba nzambe bato basalaka yango confusion donc le mariage soit honoré de tous bakanisi ete no kosala pi londi honore te wana te wana ezali mobulu okosala pi londi lolelo kona na divorce te bongo te ndeko moko lobi même na ba mairie bakomi koboya ko célébrer mabala bato ya message po kuna divorce kuma kilikili bakoko sambela ba pena message te tokobalisa bino te po toboyi lobi boya ko senga biso divorce kasi biso nde tozwi likanisi toboyi makambo wana soki boya liboso ba bebisaki biso tokobongisa boye te boye na yango lelo tolingi kosolola na banzi na kopesa maloba lelo epai tokobanda na banzi yangi na pesa na couple mfira na moni kuna moto eza kopela nabi joueur soka linga kota na kati ya terrain asalaka mwa bachauffement entraînement na banzi ete kuna entraînement esalimaki makasi bon nangi na pesa remplacement yango epai papa mokenge kasi kosimba te mais na pesa kaka pasi na kata pasi sikawa bamama tokosenge na bino boyoka nani kaka tikela tata tango aloba maloba lelo omboka tata Albert Mfira yebisa biso mayoko monoko oyo okoki kopamela biso ba mama na jeu sika ya ba mama tango tata Mfira azali koloba bo ezali tanga to pona mama ne daba to pe mama luta te ezali en général toza koloba biso banso tozwa biyano toyiba kobongisa tobongisa bizale bia biso malobomboka yo loba na ndinga nyonso zali komoyoka pepele oyo koye kiti na molimo panzi yango ekei tango ozali koloba wana simbaka ye mpe mwa moto mpo kanda ekitaka Là, je veux m'entraîner. Bon, que Dieu bénisse les serviteurs de Dieu. Amen. Que Dieu nous bénisse tous. Vraiment, je suis très content qu'aujourd'hui, ça soit notre tour. Je suis vraiment content. Très content même. Trop même. Et que Dieu nous bénisse. Amen. Bon, on n'est pas là pour un procès. Il n'y a pas quelqu'un qu'on va accuser ici là. Et on est là pour améliorer nos foyers. La première chose que je voudrais dire, les alliés, et là qu'on a poussé la cacaména, les alliés compréhension.
Je veux vraiment, je n'ai qu'un seul point, c'est la compréhension. Et ça, la compréhension entre l'année. Parce que le problème, tu peux traiter ton mari de jaloux, mais quelquefois, ou bien de manque de confiance, les manque de confiance, les compréhension de tes hommes. Et comme l'ancien le Bakambora, Manabasi et Zamabe, je ne connais pas l'amitié d'une autre femme, c'est une autre Yali Kakayani. Depuis que ça l'a fait, l'amour n'a pas encore moins c'est plutôt qu'on a demandé. La critique à la Kakayi. Donc, et là qu'on a aussi à la compréhension, pourquoi? Parce que parmi la fin où il a évoqué, autant que mari, il faut la salle devoir là, il y a mobile. Moi, si ce cabinet, j'ai le droit de l'appeler, mais aux Awaki déjà. Voilà. Parce que ce qui est à s'identifier dans le Nazari et que ça va être difficile de marcher ensemble. Parce que le bâtiment va aller au Bazou, quand il y a comme jamais, quand ça la marche ensemble. Donc, il faut s'identifier pour tout ça la marche ensemble. Quand je l'appelle, ce n'est pas dans le sens où je la soupçonne ou comment, non, mais c'est dans le sens de faire mon travail de mari. Et je l'ai dit toujours qu'il faut tout comme à la compréhension. Pour placer, c'était toujours jalousie du bosso. Pourquoi? Parce que problème est allé, on a la mairie, nous allons moi si tu as un exemplaire. Ou que bah, tu vas le bas, tout le monde a la sobassi, mais yo aux amoisi. Ouais. On a dit que yo le but on a eu quelle place. Et après, on a l'état qui encore telle place, non, et ça n'a pas. Vraiment, je veux insister plus juste sur la compréhension. Toute sa compréhension. Parce qu'il y a certaines choses autour de l'Oba, mais elles sont importantes. Tout y a qu'à compréhension la foi et la mission, tout autour de l'Ibosso. Déjà l'amour est là, mais si on met la compréhension, et que ça la donne. Et là, comme on n'a pas ajouté la compréhension, tout vivre la baline par rapport aussi, il y a des défauts dans nous. Ce qui n'a pas dit que nous avons comment vivre par rapport au Yahoo. C'est comme si on a découvert des défauts, même si à côté peut se fâcher et que ça n'a rien à côté. Parce que je sais que sa faiblesse, c'est la colère. Dans ce cas, ça dit, attends, moi ça m'a dit moi-même je sais ce que je suis en train de faire. On a pour banaliser, on a pour surmonter et on a dit que dans un coin, je veux la parler. Regarde comment tu peux te comporter devant les gens, ceux qui ont regardé. Montazate, il y a pas de regard. Donc je suis juste la compréhension que je pourrais donner. Que Dieu me bénisse. Tokanisa qui m'a paté ko utali ko lui kiteli biso awa papa Albert dikamango nini okoti malini toye abangi biso ko mekinga yawa okoyoka obombia les cambote ezalaka boende esengo ezalaka tata lobi kuna ete ezande likambo ya bososolami kososola moninga talingi nini pona nini alobaka bongo pona nini alandelaka makambo nyonso wana ayete ezali na lolenge ya mabe te nazali lokola polisi te FBI te nalandaka nayebaka nyonso te ezali lolenge mpe ya kosenzela ezali elanga na ngai na ondima te moto akoto kilikili azali ete alobi ete azali so na confiance makasi epai na mwasi wa ye alobi nakendaka miso paipai te ata koboni ya na baluki nsima nazongi nsima ntango nabi te mama luta azali nde epai oyo natelemelaka mingi yango wana mama li tevandisa motema kimia ebe ete elombe esi alonga motema na yo olonga motema na ye akoki kopatapata te osi ovanda na esika wana me yebaka biso banso basi tozwama toyeba kososola likambo ezali ya compréhension. Il dit, le mari préfère que Nana repasse de là-bas que moi je n'avais passé de là-bas. C'est le plus grand danger et c'est le début d'un divorce. Répondre, papa, il faut répondre. Tu vas te poser la question. Il y a quoi répondre. Papa Moïse. Il faut y répondre question. Il y a Colobeti. Boyete. Il y a quoi repassé. Oui, ma camarade repassé. Ah, maman est. La maman est. Tu sais, maman Ruth, le repoyer. Toko Sama.
tozali na bana awa esengo na biso toza na bana nalobi mama lutte tobandi makambo ebele falozala mais okoki mpo koloba te mpo papa veliki aza te mpo fo oloba ngo compte attaque awa ekomi tura batata bazopesa biyano yango ezali kasi paso moïse afongoli mwakanga afongola moko ya malamu kati ya mabota kati ya bandako est-ce que yo mpo repasaka lisami na libala no papa veliki vraiment papa moïse patensio na malobi bandeko bamama boyokanika motuya mama lutte ya motuya ngo karare motambo mosusu mpona bobandi mpena libala te bisenganzambe wana kotosa me bakosa bino te ongomo biloko ya bilamba mobali eza motuya mingi dira kozala ntango biso na mobali ne mpona kozanga kongo moko bilamba ya mobali koko yana sabina beki très important mama nela bafongola matoi koyoka po papa mfika aza mosala na nzambe monene tokenda mpe koteya au moins soki elamba mwasi oyo arepasse epere anona lipumu moko ya malamu ozomima libala obaki ouais ça c'est ma femme qui a fait ceci l'initiation qui t'a acheté ndireni ayebaka mystère na biti pourquoi parce que eza na onction moko mosusu epekisaka mpe bondumba soki abita kota kuna bozopekisaka kwani non il faut parler epekisaka mpe bondumba papa moïse